Bande balandito kutani ndenge to mesana Kuku tana biso na bino poto engagement to signer contrat nabino. bino ya la kabino ba information nangonga oyu mato ina misu ekotala congo nini le 4 kilo bi le est-ce que simba kitwe simba kité makambu yango na bandeko na ngai samiba dibanga premier ministre une surprise pour la plupart ya congolais parce que belé ba yebati vital camere nde motu akozwa ebonga wana keceqisest passé sami badi banga moto yango aleki premier ministre aza na kolimatare ya pgr asenga leve ya humanité parlementaire ya mwana mboka sami etceqe bakojuge ye etcee bakoleve etcee kozala ndenge nini bamituna bandeko bakomituna mpe masolo tokobeta bandeko na ngai tokobeta masolo su demarche ya senco Est-ce que ça l'aliéssus ou ça l'anime? Est-ce que Zanatina, tu es Zanatina-té? Chance, monsieur, sur le deuxième dialogue, Zali, soit qui est cosalemé, et cosalemé par quelle magie, rassemblement, bah, tu as régime spécial. Qu'est-ce qu'ils attendent dans le deuxième dialogue? Bah, ma solo, bande de koningai. Depuis un certain temps, bande de koba, koutungi, ça kanga à travers le monde, de quoi les aires. Toi, zoéo, bande kwe qui beléte, balider, ya y a rassemblement et beléte. Est-ce qu'obangaba kangabango? bamwana mboka franke diongo tookoyoka bango te mikolo mwa ebele letat moini akangi ye monɔkɔ abangi akende makala arezuindre ba moïse monibel ngai moko te na plateau y bandeko na ngai en faci ya mwana mboka franke diongo ndenge toanonse bino naza ngai moko te flavien rousaki to kundola flori mbenga lokole ya congo mboti mwana mboka mbote mwana kololo panga mbote ndeko flavienmbode doubaye toujours na pointe mwana mboka frank ediongo mbote mbote ndeko eliser i oye na attitude ya elongi akokanga mpo bor alobi esimbi te to oye na attitude ya elongi ya kokanga mpo bomonike 2me dialogue eza na chancee ndeko eleser ndeko flavien mwana mboka y ndeko flori bitumba mboka eyalaka masano te eyala makambo ya smco eyala makambo ya masolo oyo tobengi dialoge na nzela ya smco wana ezala makambo ya régime spécial eyala makambo ya carton jaune ya liboso 4arto jaune ya mible mpe 4arton rouge ya suka ressemblement mpe peuple congolais toza détermine toka ateindre objecif tozala na ngo eza uestioya de distraction te nayebi oyo nakoloba mpe toyebi ooe kosalela ai frank diongo boza détermine depuis toyokaki kebalua Bakanga bino, <laughs> l'unique député sur la liste, y a bato o il faut Bakanga. Bien que place en haut bas de la cabine aux aéroports, Frank Dioungoua, comme il y a basta, matouzo mona yete, la manifestation matouzo mona yete, vous e... allez bien, très micrologie. Et puis espoir en vous, vous tirez quoi Les 5 vous avez échoué les 18 et les 19 neuf y échoué beaucoup joué. L'issue, vous comptez sur quoi De quelle L'Andanga l'endangana Bokéb. Soulever deux ou trois problèmes dans la moko. Il y a liboso. Fang Djongo, c'est un résistant. C'est un combattant de la liberté. Combattant à droit de l'homme. Combattant à la vérité. Dossier si il y a un liboso, il y a un et pour que Ngaï Frank Diong. Je suis contraint de faire des exils. Je suis résister au Congo. Dans la non-violence, caractérisée par le combat de Ngaï, je suis dit que toutes les rébellions ont été mises en depuis 1990. Je j'ai sacrifié ma jeunesse pour ce pays. Je dois, me dé je dois débattre, je dois combattre pour atteindre l'objectif final. changement ya régime par la voi démocratique de sorte que totia espoir na régime ya sika na yango donc makambo oyo ya pgr na si nabosana yango ei esila pamba te le seul députéolobi batiaki na réquisition illégale et régulière na mambo etali réquisition wana ybapesa pe na dime ngainakotambolakaya mobimba yomona ngai toeimonanaikokanga frank dongka n aroport akinzaboatamboa bamekaki mpos frank dong akolenga akobanga anegocier na bango problème eza sikoyo aw eza keso arekiso wana te mpo nafunda létat kongolai ét parlementaire uniét parleentre basambisa létat kongli mpnadossier na ngai Il y a un débat rappelé qui à l'Assemblée nationale à l'ordre de Mukanda, l'Assemblée nationale, à défendre pour soutenir l'immunité parlementaire et tous les parlements contre le PG. Tous les parlements, les deux chambres. Parce que ce qu'on est là, les parlementaires, c'est un dossier à Franck Diongo. Lobby, PG, a koukanga Kengo et tous les députés en désordre. Immunité parlementaire, ça va un don dossier wana kozongola yango te lokola matioli lokola masanolokla maseki yeba te eza dossier moko ekoperturbe mboka ya mobimbo epuis pg akokosaa eloko tepona dossier wana je te donne mame acoupé parcee aza na pouvoir wana te pouvoir n toza na yango moto na moto aza pouvoir na ye eza na i mpe na mibeko aza na droit moko te akoia kombo ya dépé aéqisiio d'informaion mpote député aza na iminité oktndele conocaion te otndele manda te bakooditione te comme sspect bokota kombo même percisition ndenge naza boye ndanbasiyango te bire nanga bakoerusioné te il fau kaka lokola toza na sesio boye bakomi epa réside assemblé lokola toza na sesion baye balobi yango na plénière baconstitue coissio oissionna basambisi ngai nde ntano bakosambisa ngai nde batali mbon bazongisi na pleinier nde parleme ezwimoano balongolayeniéalnié obalongoli mmunité avant pra oauorieyo olandela ye osambiaye sa mokanda ya parlemen epiti lelo timokolooml atindaki mokanda ep iya jutie pgr akomela parleme te osse na ngai oneconaître pgr inête Protecteur de la loi, où il a combattu la Moubeko, Les plus grand spécialiste à droit pénal a violé Moubeke Pototikae. Il n'y aura pas une république de pêcheurs. Pour moi, il y a refoué la cour de conscience de Péto Sambinae. Alors, il y a un peu de de temps, il y de temps, il de temps. Donc, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, a un peu le devoir de vérité, le devoir de restitution, de défendre le Congo jusqu'à la fin. Je suis en meeting. Il y a un meeting. Il y a un mtinge ya les 5 per le 19 esa réussite totala ndenge niniaki bamama système ya varese na kraka yebáboye estce qe objectif ya ressemblement eyali ya bato bákanga bango bato bakufa obitumba assa finale eza le 19 décembre objectif ya liboso to réusi kobakisa komatsa pression objectif ya mibale totali ndenge basali déployement na bango e permettre biso to étudie tokosala assau finale ndenge nini na kopesa exemple lobi otali déployement militaire mpe ya bapolisi oyo basali soko bábangaka te

noeenbaeayon mambo yangotika nayebisa yo lobi bamembre ya fad batindi dabo oyo ainformaio nyonso nazwi d0 a na ba radio pe nakoontinu koloba yango journé alobi ezalaki nini lokola mambo ya réquisitio de informaio moyen ba agir bakanga frank dongo eza te mpo eza illégale mokolimba badecriei bazoluka sikoy flagrance ya lokuta lobi detenoase ezalaki frank jong abimaka na plus de 40 personne bakoabatre bato oyo baza na biso wana mpo bakanganga ya flagrance basambisanga landa natikan koyebisa yo nayebiso naza baaabambrafad de d batindaki motuka moko noa fume cler grise bastationaki yango báfilma bato tu bakɔtaka epanda nga

Basoda baiko lo ba bimisi angwana kutu ba kendeki ki na monisiko ba ima ezali Donc bazulu ka fanga angwana soit te ko boma hein soit te tumba katie avanti soit te ko ko les flagrance Donc te comme la situation locale ba enemi Maintenant dans la démocratie na boy corruption nako défendre le Congo bazana mauvaise direction Moi je donne aux Congolais un seul rendez-vous la victoire etdtezali so mpo na kozonga na meting makambo oyo bakei esika navandaka bacie na anteni civile na anteni chaque avenu 5 poliier 5ier poliier nalimete mpe ndenge yango kaka baboule ba, ba residance na biso <laughs> oza comprendre don nyonso wana mpo na kobanga soki ezalaka te bayebi e

<cin> eza victoire mpo na nini gouvernement etalisi ke ekobanga baa <true> kobanga makasi ematisi pression lessencel pas enoaa préside thkedi aya alobi mais totalisi mpe na mokili eloko boko comprendre yango te mai se kabila atye état de siège de fait parceque mpo na kopekisa bato asa ba manifestation politique ezalaka bambinga yango état de siège avec couverture de Mais bah interdire de battre en politique et na Congo, sans sous-basement juridique. Non, na donc, nous coussons donc Tokobunda, État de Séjour, ils ont illégal, irrégulier ils ont été Donc, c'est une victoire pour la peuple congolais, victoire pour le rassemblement, victoire pour la démocratie. Victoire pour la mouvement. Victoire pour faut la mouvement. Il faut porter la carte à ferme mais quand forme a four, mais quand a été que non, parce que quelqu'un a l'obtenu. Te veux mon ké, Frank Diongo. tango toyambaka frank diongo na masolo na biso bana ya kongo balandaka biso na bokebi ebima na monɔkɔ ya frank diongo leta ya kongo moloki leta mobomi leta motungisi leta monyokolieaoyini mo elingi koloba frank diongo ayekolá leta ya kongo mpe ayeba yango malamuy ntango bozali kosɛnga na bana mboka báya na mitindi oyo leta moloki asa atindaki moto na ye moko apesi min mitingi ya motindo wana esalema te mpo na komplete motunu ya mwana kolo lopango ezalaka kaka mpo na kokende komeka nzoto to kozalaka mpenza nalikake ekosalema solo frank diong oyebi ndeko flori makambo yakomeka nzoto ezalaka te na kotalisa y les événemen oyo tosalaka na janvier 2015 Tous une minorité dans le gouvernement, parlement. Une minorité dans le parlement. Nombre a battu autobundi Saka dans le parlement. Sur 120 députés opposition, tous qui presque 40, 42. La plus grande victoire à députés députés opposition. Et On a combattu, on a empêché. Mais Kabila de co changer la constitution. On a combattu, mais Kabila de changer les lois. Et il est là Kabila a réussi à tuer Kagame à Sala, Sassou à Sala ou à Burundi à Sala. C'est la plus grande victoire à combattre

na yango eza keso akomeka nzoto te toyali na elikiya te bitumba toza nango tokolonga nango bitumba toza na ngo eza bitumba ya solo mai eloko na kolimbola bino te stratégie politique balimbwolaka yango te naita ndoike mpona bapanzi-nsango ya minene lokola bino bokopusanga nakoma na fute stratégie na kodevelope yango te awa me yeba te chema toza nango, na ngo ko mpona kotosa constitutio kobatela moboke likonzi mpe kotosa yango le 2 décembre eyali suka ya masolo donc le 19 décembre 2016 23 59 tosilanitosilani cedire msi kabi wanabocomprndre de eya oa le 2 eza russite messaeaei akobanga nde

tobimi na pose ya premier ministre na poche tomonaki yango lokola baventure bandeko misbamoni baventure mai bamoni mwana mboka sami balibanga abimi toyobi te tokobɛta masolo na ngo kasi na oyo etali bino bandeko ya rensembleman ezali na ba jeune oyo ya partie ya udps lokola balye na bino na rensembleme lokola mwana mboka david moke banaba misusu oyo bakangaki bango na balakisaki bango na ba Eh, bakangakanga bango na bapreve wana balakisi bango na rtnc balakisi bango est-ceke yango nde efragilizaki bajeune ya ressemblema te mpo babima te ezalaki éshece ya bino bat oyo boza kotambwisa rensemblemant lokoya bakambi nazokona koyebisa yo ndeko ésheke esalami te soko báyebakan landa nanu ndeko flavien oyebi le 19 2 oyo tosalakarh

Congolais morazobangante, Congolais que préférer, que Koufa, que Koti, Kabila président, c'est clair. Et puis au combat ma population, on va Senga, Flavien. bien. Tosa Mibeko, seulement le mot qu'on prêt à qui en Franck ne traînera jamais le Congo le Congolais. Un seul rendez-vous, c'est la victoire. Et puis au Yébi, nous avons un devoir de vérité, nous avons un devoir de restitution. na devoir de loyauté oyo aprease de aé devoir de loyauté ceàdire e moto oyo akotikala nde a kôté ya population mpo na kodéfendre baye bakoa koloba te oyo baakonyokwama bavictime ya inustice bavictime ya dictature bato oyo bamoneli mwanaboa ravictime ya conséquence ya letat moini kasi lelo population bakomona mpe bakakomona babi ete rassemblement azali na esengoalors nakosusa moke po kta nana bosani ardo bato oyo otangi nkombo na kotanga nkombo ya bato te mpo na saya kampagne na bango te ma eyeba te na consel de sage nde tozalaka moto moko alonga consel de sâge akende pa kabila aza te ya mb le poids lourd ya ressemblema ata moto moko alongwa te soko bato oyo toza kotya pembene toza na réunion batelemi pembene eke bazwilupembake baza mpe bato lokola bato bakambaka rassemblemat ezala interprétation oyo bana kongo bakozalnga série té wana mpo bazal na bino lisusu tea tango bazalaka na bino bazalaka bato ya ntina frank diongolns kaka bato oyo otanga nkombo babi bakendiki bazongi na poste ya premier ministre lelo bozali na esengo na ngambo ya rassembleman komona ete moko ya bino mwana moko ya bino membre ya udps mwana mboka sami badibanga lelo premier ministre colege na yo député nationale lelo oyo na poste ya commande na rassemblement botondami na esengo ndeko flavien oyebi ke nalingaka koloba na nkombo ya bato te komba na ngai eza komba ya bavaleur komba ya baprincipe komba ya vérité na kualité na nga na shercher sur la question congolaise nasali ba recherche e le devoir devmpo na koenfomi bana mboka nakotaki na oyo balobi na lopoto monitaire belge eza lokola journal officiell a na congo mai likambo ya kokamwa na tombe na mobeko to lwa oyo epesa banationalité na belgique nga nayebaki teke sami badibangi aza belge information napesi bana mboka comme congolais sami badibangi aza belge 1n belge akoki kozala premier ministre na congo te 1 belge amoni ozooseka élisé la... bon, akomaoseka déjà tikana la... mpeso badeta nango mpo ozoseka lokolo okomona yango loko, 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 pamba tikana la... pes badeta nango po okende ok, koluka na monitaire 1 bilembo oyo oh, etalisi te tè... ndeko sami badimakie monami mooège aami colège parlementaire asalanga mabe te na vi nay mabe moko asangaeza e, e, te nayebisaki bino ke fe malumalu asoutena ngai contre invalidation na ngai ya mabe na 2006 napesaka ye merci na bomoto ndenge azalaka mai le faiteque atia mboka na kunda na azaki d' accord na fe malumalu malu te la même chose ici sami badi bangikombe moto asalanga mabe moko te na vi na ye mais mambo etali mboka ngai nazala na ndeko te <coughs>

ndenge ezalaka parlemen evote roy apromulge a, a sige na 2002 moto azaki roi oyo asai mokanda yango albert i roi de, de belge polapeso ba precision nyonso na peso date ya liboso loi yango eyala mobeko yango ezali na le 17 éver 2002 bapiblaki yango na date nini bapiblaki yango le 8 2002numero ya publication nango 200 2 00 93 76 kuna soki okoti okomona bakomie na liste ya bato ebele parmi bato baza bazwa na santé belge na mobeko wana ya ba babelge sami badi bangi ntita

consquence ya miba eza nini be ya siku azalaki durcâbe ya monseur kabila batindaki ambasadeur na belgique le roi de belge et le gouvernement belge baboyaka kondima be ya siku ambassadeur mpo na nini mpo azalaki belge bazongisaki awa to soulevez dn problème eh? makambo etali nationalité oyo camere asaki moratoire mpo kongo elobamaka kongo eza na baoccupation ocupation ango balobaka baroandai uaio de roandais yababoye awa sami badibangi aza belge na teorie ya baocupaio Cause à cause la premier ministre moi moi on ne peut pas, pas mettre un belgeceeoktiaoko tikana siae deo na lobitiana iawana omaitikana iliadecoflaien tanoamlalobeezapana ongo ntango kakaaomi premier ministre nde bomoni nationalité na ye ntango azalaki député nationale wala bomonaya nationalité na ye te etpuis combien de député nationaux bazana bino kuna na assemblée nationale na sénat baza mpe na double nationalité bokobatelet-cee oyebaki teke député oyo yalemba le nango tosara alonga akotise déjà na parlement makamoeteli double nationalité alors motu oyo aza belge akoya akosenga investissemenguvernement bazala investi koma atemi na parlement congolais aprésent aluka investiture ya gouvernemen epapa na akoyebisa yo tefrank jongo tokende naina epai tozonga epai mm. nyonso oyo oti kotondola awa mpona mwana mboka same badi banga akoti na politike ya congo lelo te afandi na kati e si ka ka ya parlema esika balambaka mibeko ya kongo demokratique mboka na biso azalaki mopesi toli ya étienne tusecud ya molumba ndenge ndeko uti koloba awa sami badibanga ayebani malamu na politiki ya congo banda kala wana frank diongo bozalaka, bozalaka, wa. wa. bozalaka pai wapi mpo na kolakisa na bayi kongo ka motu songolo pakala oyo azali kovanda na biso awa esika tozali kolamba mibeko oyo ko ekokamba mboka azalaka mopaya azalaka mwana mboka te kaka ntango batomboli moninga akamba mbulaya matare nde oke koluka makambo oyo eza zuwa to ezali boni frank diongo oyebi bino eh? mituna misus botunaka ekosasa eh? e populatio akoka kosembwama te na bino boyebi tekeno babengaki frank diongo avant bana no, omesami badibanga azal ministre nadenosakiyango na guverneme oyo oh ya bango ya akord ya kacaci frank jongo akosala politike ni mpo na mbongo ni mpo na poste problème naza na yngo boyebi badossie nyonso si ya minene contre lekongo frank jongo aza na obligation ya kotondola yango ya kosakola yango ya kobimisa yango libanda mpo te eyala tete toyebaki te soko nalandi likanisi mabe na yo elingi koloba te soko oyebaki te ke moto aza moto ya mabe ekoyei koyeba b bato nyonso bayebikeaza moto ya mabe na koloba te me totika aboma mbuka kaka aiansaa na yango awa makambo ya zuwa motema mabe eza moto asali nga mabe moko te soko balongoli engamo na koremplace ye te siko zuwa nakogane nini okolongola motu mpo baremplace yo na ye par conte oli ofélisite nga kelese congolais? ayebi akwe na dossier yaboye akosala nini akoyokanati ali a mbongo ti oli oféliie ke eza bato ya monsie cabila eza ye mete sami nazwi dossier yaboyi na, na négosiéter osokai frank dongo atie mosion na parlement nde bato asala mpo na koluka mbongo donc na mokuse donc eza dossier ya vérité ndeko sami aza mopaya akoza premier ministre na kongo te donc dossier wana esuki bongo akokokoya na gouvernemet te na parlemet asemomala

on a bimisama biniota. que Moutoua toit Bimi, so bimis allez, ce qui est politique, en quelque sorte, abattoir majorité. auto monac. monaco. Moïse Katumbi, boé. Oh et d'ailleurs, oh a à congolais, la même chose qui arrive aujourd'hui. Mon amboka Frank Djongo, le lot Sami Badi Zala qui conseiller spécial à Changez Sekidi. Yo, Frank Djongo, Ozakana Zakana et oui, c'est ce que Papa, il y a un Belge. y a un Et puis, Franck, il ne faut pas au ça se passe. Il y a des gens qui sont Congolais, même si on a une nationalité. Ceux qui privé ce sont privés, c'est la nationalité de Flavia Lobby. Combien de députés Antoine Boyamba, vice-ministre, il y a Congolais de l'étranger. Il y a nationalité belge. Il y a des députés, collègues, mais il n'y a pas Jean-Jacques Moutoual.

m ntango sikoyo olie bosepela boloba ke na ngonga oyo oh, tozokende olier bátiela biso premier ministre oyo akoyokela biso mawa te kine nokonepas batyeli biso kameme mwana ndako oyo oh, baluba bazobenga mwana wa mubilamba ya échene chisekedi bosepela comesa meme soki bozala na manifestatio koampeshe bino te bino bobandi kotire sir moko na bino ozomona teke ozobeta mabe nayokamwa bino vraimentaamanai bino misat ndeboandndengeni bafuti bina avokat mpo vrité ebombama te po vritéebombama makasi boyebisagan nasali mabe mpo na informe itboaa o mabe na ngai sikoyo o nakoganyeni soklobo vérité oyo boyebi kenaka na devoir ya vérité na devoir ya koloba solo mpe yakorestifie banaa nkongo mpo ezala te keno na frank diongo ayebisaka biso te makambo akobeta libanda eza te ndeko elesere eyali makambo ya lavenir ya mboka bolobaka kongo sus occupation kongo aza na bapa ebele komba wana ifo tobundisa yango elingi koloba te dossier ya ndeko na ngai sami badi ban alors ke ozalaki kosolola ne malamu nazoyebisa yo ke mm. asalanga mabe moko te oui. mai ye mpako ozala bouklier na bino na ndenge yaokosisa natokotika mboka ekufa mpona ba interet ndekondeookotia nga mungato tozwa ka barwandais ba ugandais ba belge ba américain bo congolais tokamba mboka na biso teyo lingo ateka mboka na bapaya po desision na bino mia eza lokola bolingi na baministre ba député

balobi bakokanga frank diongo bakokanga olenga nkoyi na bamanifestatio baliadere yangooyo bazalaki liboso bozomonana te bayei kokanga ba david muke bazokangakanga bato pour fragilizer mai soki sami badibanga ye eke agarantir bako abandone poursuite contre moïse katumbi bako libere bamoise monidel ozomona teke bino nde motu boganye kabila apesi bino chance ndeko ilfout koyeba ngai frank diongo oyebi pourkoi nazanmeoyapr Nabuya bwa ko telefonéété na tika ko telefonéété oybi raison ngayi na ba principe na zakana ngo parce que le pgr a commis un acte illégal ya ko tcha kombu na nga na région de formation je ne peux pas demander une faveur et puis ko perdre droit Ce sokoko il faut que ko perdre droit ba congolais bona ko buka mobe ko li konzi oy epekisi mopaya à la députée, à la ministre, à la premier ministre, à la sénateure, à ce Kamba, dans l'État. Parce que, tès que nous avons la constitution Pemben, le collègue de la caméra, qui est président assemblée, l'Assemblée, moratoire dans la nationalité pour couvrir tout le monde. Est-ce que vous avez Alex Kande, na série à Bemba, monsieur Mende, a bimisa que Alex Kande a Belge. aperda poste ya gouverneur na série ya bemba mpo na réson wanaaême eronee kabilki eta président totala juste présidence mpe ezali alex kande be ya siku ba belge banoma ete mpo aza belge mai batinda ambassadeur no deko bokotyanga elongi na mai te mpote

tikaaewnaosiiatwanaoliniopulaionnere ngai franc djongo nazali parmi bacongolais oyo bazosenga ouverture natioaté congolaise tozala ouvert na badouble nationalité ngai moko na famile na ngai bango nyonso bachangé banationalité ngai moko ran ongo ngai nde nazoboya yangoai Ndanda na nune, za na na. Non, au moins on a trouble pas. Donc, alors, bano ba kobota makuna. Il y a personne na français. Bano ba kobota le côté. Bano ba kobota makuna. C'est normal bazaba congolais à Makila. Mais ba buta mikuna. Donc, n'amikili mikili mususu la couverture à double nationalité. Nazali parmi ba oiseaux double nationalité.

makambo ya mozindo frank diongo azali kobimisa awa mpo azalaka mokambi ya fod aniia euh, azali koluka mpo na koyebana bozindo penza makambo matali kongo démocratique mboka na biso nayebi te frank diongo si ngai nayebi vrité boliina bomba yangoaa baherchemaloba ezali epa na naisaiaza paya

aloa bon okay. okay. motunaig e oh no, frank, frank diongo nasina azwii maloba na ndingisa ya mokambi motuna na ngai ekokende na mosala batata episcope ya senco bazwaki na kosala nandingisa kouta na tata mokonzi ya ekolo joseh kabila kadongi kotala lelo lolenge mambi ya politie

mwana mboka samibali banga ye wana premier ministre yebisa biso sik oyo na bandeko baye bazali kolanda biso na kati ya bandako mosala ya batata y episcope ya snco ezali na litomba na moi ya lelo to te soki litomba ezali ezali epai wapi soki mpe litomba ezali te ezali te na ntina nini oyebi mpo na yambo etali mosala ya Tata a besoin de Mili, tata et mes Pour un rassemblement, Tundimi musanabango, Nabango, va continuer Moussa Nabango, pour toi, ne éliquate Moussa Nabango et au combatina souka, pour un rassemblement Tundimi. secrétaire général des Nations Unies a l'obac sous sa que hier, qui a pêché na Alina Eliquia poté. baepiskope bakoma ba na suka ya mosala na bango communaté internationale ezala babelge ezala des américains ezala naions unis bato nyonso toza nalika nayngo oyo elingaki ety a pokoso diskur amesii kabila discur na ye afingi rassemblemen antie mise e gade na rassemblemen olia apesa apaisemen apesi makambo oyo epesa bato kanda lokola toalaka

Ma tata va expédier les affaires courantes jusqu'à ce compromis et ça même on tata baptiste scop tu connais y a pas d'égal ni ni tout ça compromis pour un en rassemblement le 19 décembre 2016, 23h59 cent cinquante neuf bas institutions y envoie mandat électif on sait les cili abîme député non, non la bar député oui ah, okay. parce que bar député c'est soit sur c'est soit ordinaire sur mandat est constitué en février olani

ya kotuna yo oyebi teke français namoi bayokanaka te misoezalngalanaybango lelo toyoki sulutani makenga na nkunda batware basekwi lisusu na este u ouelle rbelio et ce qe eza montage selon yo lecture nini okozwa na makambo wana eza montage bien eza ndenge basalaka mpo na koperturbe biso obien eza rebelio ezo revendike nini nkunda batware asekwi na sulutani makenga seloao oio réaction yaso ngai nazwi nde badétal na, ba, na dosier yango te comme shercheur comme e gran mepoitiko ya mboka ilfau tikanga mwataata na bozindo ma loko nayebi mesi kabila alingi kolonga na kibokonzi te yango nde asembolaki te na discur na ye te nakolonga nakibokonzi akolobaka biloko oyo population mayebasembwama ekozalaka te donc dossier wana ya kobimisa mobulu na este lokola gouverneur e ya nord ya sud kivou alobaki rebelo ya suka ebotami to kotala yango mai ekotalisa ndenge nini guvernema oyo ya letat moini mpo letat oyo baza inkapable ya kosecurizer peuple congolais baza inkapable mpe ya

ezalaka ndenge wana echange na biso mwa na mwana mboka frank jongo napekisaka bino kosanvouloar na, ko na bajournaliste oyo bakotelaka mutu te batunaka mituna oyo bato bakoti komituna mpour kinvita o korepondre na mituna yango sino bato wana ka wa ndenge bozoyka batushe wana ozosentire ke baza baexpert na mosala oyo tokosala falaki to tuna mwa mituna ya rebelio wana nkunda batoaretookakake azobela oyo akufi asekwi lisusu ka na mboka na biso ya solo to lokuta keequi sepasse eza ka mwa mituna mai nalingi nakebisa lisusu bandeko mpo namoni bitumba ekoti na kati ya diaspora jesuis fiere dêtre moluba jesuis fiere dêtre kasayen sami badibanga oyo franke dzongo alobi ke aza kutuna congoles te aza belge mai nazoloba na bino keskue nouveau boshab azaka kasayen te maker mwangu aza kasayen te denis kambay aza kasayen te lambert mende aza kasayen te nini yango echange nini ekoki kochange ce nest pas la tribu condéfend nakebisaka bino okomi esika bazotuna yo ozala motu a ekolo nini keba loba na la kongolai soki okuti kaka esika bato nyonso bazoloba munɔko moko boye eza ka na mutu moko alingaka koloba munɔko ya mboka bamosusu bayoka te keba boma masolo bandeko na ngai pour suite ya pgr

toswanisaka yo te totunaka yo pourke tokoka koyeba parceke etala kaka système ya kanga neutralisé pourke bálemba ba bakombatant batondi na kasio est ceke bakolemba tokutani na ba mbalasin so ésie tina ya victoire ya biso esuki awa napesi mbotee bakombatant nyonso oyo bakanga mpo na ntina y mboka napesi bango mbote pe bayeba te tokodéfendre bango tina y victoire merci